Bonjour, bonsoir. Quoi, Majinani, frère Dan, tout qu'on a acoustique Sami avec notre drummer Benny Chizungu Ouais, d'Angers. Listen. Yebisa fami tolinga kabango liboso bawa yebisa boyo okumisaka ye olakisa lolango yo kosila te bakufa o nsima ekotanda bosolo kosila te bakoma na bosolo chimbuko nanga bikola be nakupenda mezolani fami nalingi bino nangoza na bomo lakisa bango motindo kani olingaka bango frère Lokwa.